Blanche tourna si moi si à Marcelo. Moli moné pe manakimia. Lelo to komi de na makambu ya Marcelo yemoko. Bota la makambu Eliane Nitu aye komme mana réseaux sociaux eloko wana ememi polémique munene. Soit disant leki ya Blanche, François za kolobela eza ko bimisata ki leki na yete. Tozoko ta na sije. D'abord Kobima, Kozwa avion, Komatape pour Kennedy na Turquie, Marcelo attaque pasteur, il devrait le savoir. Aza mobali ya moi, donc aza mobali ya ndaku. Alinga ki ayeba, moi si na kende ki na Turquie kosala nini, akosala mukoloni, mikolo kombie, akende kosala business, ube kende ki na hôpital. Oya liboso kende ki na hôpital to yebi, makambo na bango kaka yako, linga ko paraître beau, belle tam biloka nengo wana. Nenge akendeki ya mibale mutu na mutu aza kopesa version na ye batu baza koloba Marcelo amelisa ki poison yango akendeki asala ki ba manevra kotina na Turquie po ayebi ki akokufa ba misusu baza koloba oyo bakoki mususu akendeki kobongisa nzoto neti nana ketchup ye pe akendeki kovimbisa liboso na sima yango ne pe ba denile si pasteur pe aza koloba même chose na lingina kota sika na analyse côté mama Eliane Nitu oyo to yebi ki a baby sa foyer ya Alia mwasi ya Koffi Olomide mwasi oyo a baby sa foyer ya Koffi Olomide ezalaka mama oyo a Eliane Nitu soki boyebite botala ebembeza nanu ya kosenye a peine 2 jours soki 3 jours Eliane Nitu akeko collecter mutu oyo aza koloba soit disa petite sœur ya Blanche tolo ba kaza petite sœur ya Blanche na pene oyo mwana mwasho na zalango yaya nayo akufi ozolo boza leki na ye yaya nayo akufi na 2 jours oye obandi koloba bilobela oza kutu na emotion yako bungisa mtu te ozaka kamiso miso miso ga ozolo baba makambu oyo yo moko kutu oza nango silite eske eri mama nani mama Blanche za kozwa avion yo zalaki yo yebaki makambu zoke ndiko sala kuna eri boza koloba makambu bobanga kape li mumowei balobi respecter les morts même ba bible za koloba Eliane Nitu aza mama oyo aza ko vivre na ba baise vina ye mobimba botala histoire ya YouTube na ye eza histoire ya ba baise pona ye soki alobi likambu ya solo likambo ya logique batu bakotala te comme ye akoma centré na babaise aluka ka place oyo batu bakolukela bakomemela likambu yango tomoni makambu ya Blanche alukika ka mutu oyo akoya koloba ba vérité na ye akoya koloba makambu ya moni ke za bien et puis azui na ye ba vie même chose so tozongisima makambu ya Alia tobandaki koloba deja ke faso Eliane aza ko expose Alia et koya ko mema likambu mususu Alia oya ex ya Koffi Olomide to yebaki ke amona na kate alobaka te mais à un moment donné to komi komona na ba live ya Eliane Eliane chaque jour ngana bandi ko sala emission na lobby na ndenge makambu eza ko tambola to moni mama Alia na Didi Stone soki 2 fois 3 fois et pas et pas ya Eliane c'est que il y a quelque chose oye ko salema après to monaki Eliane a bomaki déjà foyer ya Koffi Olomide ayaki ezana makambu susu ekufaka libale ko kufa mais faso boza ko bombela ba réalité wana ezalaka toujours secret ya famille parce que Koffi aza personnage public batobele ba divorce mais bokoye ba pena ba songi te na réseaux sociaux na ndenge oto yebaki makambo ya Koffi Olomide nyoso wana nani Eliane Nitu na makambo ya Blanche sikoyo soki bobandi ko kende malembe Eliane Nitu ayeko mbuzwa isusu pwe d'engrage place nini ya Monique soki na jembeli awa mbongo na ngaya sanza ekoti soki apesi pwe de vie na ye batu bako kipe yango te parce que ba pwe de vie eza ebele il faut amema mutu oyo akoya ko attirer curiosité ya batu
ezala na ndenge ya lukuta, ezala na ndenge ya vrai, mais ye akoya. Soki mutu wana azaya solo, mais fallait kozela ne fiske un mois, ata après 40 jours, ndenge balobaka après 40 jours, wana ame ekei. Mais à peine 2 jours, Eliana ye déjà, azako pekisa batu basala kongosa, azako pekisa batu, kokosala analyse, mais yaye amemi azo sala yaye. Soki azalaki mwasi ya logique, mwasi ya oza na dignité na emoko, alingaki ya pesa ne fiske, ata après enterrement, po ba solo la makambu wana. Bokomi ko kondane mutu nyoso. Bokomi, soki lelo na lamuki, na lali na lamuki na kondane na ngai nani Marcelo. Soki na lali na lamuki na kondane na ngai Blash, ekomi na ngoka kabongboye. Mesika mutu ebi ba realite ya makambu wana, eza Marcelo yemoko paske mwasi soki aza na ndako aza na plan ya kokende peyi mususu atakutu kokende kaka epa ya ba mama mama na ye akoyebisa mobali neke lelo na kende koleksa journe epa ba boti a plus forte raison mutazo kende na peyi mususu continent mususu akende kaka kimia ceci est certain Marcelo ayebaki ayebi objectif ya sorti ya mwasi na ye ayebi objectif Pepe banini baba vizo o mwasi na zalaki nango po akende po koma na niveau ya Turquie. Toyebi toyoka deja kenda Turquie. Soki akendeki na makambo nini? Toyebi te ezaka babiloko toyoka ka akende kusala chirurgie, akende kusala chirurgie. Soki eza ya solo ki akende kusala chirurgie ami balende ememie na liwa. Soki eza vraiment chirurgie mutu ememie na liwa tokoloba nini? Eza faute ya ko défier loi ya nature na yebite parce que soki nzambe déjà ki layo d'ailleurs blanche wana ki pe a son âme c'est une femme qui est belle naturellement belle azana makamu soki omoni atelemi ozo omoni ke we c'est une femme qui est belle mais soki azoke ne ko bakisa makamu mususu ou bien kolongola makamu mususu kolongole za la ka ekoma nango système ya lelo soki mafuta ekomi mingi mutoko ke ne kolongola mafuta otika la toujours normal ça se fait partout. Mais ce qui est comme si ka koloba ke no ah nous autres nanga nazo se pela suna na makolote il faut na vimbisa ngo no se pela na mabele te pona melisa déjà bana misa tumine na ngina vimbisa mabele pona ko attirer nani parce que mobali oyo ozana ye aza mobali no ya bomwana mobali o bosala na mariage ayebi yo ava ko zala na bana ayebi yo tina ndenge okomi na bana ozobokolo aza ko yeba yo azo se pela na yo bongo so ki ye mutu aza ko tinda yo kuna seki akomi kota la pembeni sika pona ko protéger ata la pembeni yangozo ke nikosala makamwana pona ko attirer toujours attention ya mobali na yo et puis mobali o toza koloba aza nani mobali o toza koloba aza pasteur muto ya tele makaliboso ya batu pona ko prêcher batu ke likambo eza bien likambo eza mabe muto aza ko tele maliboso ya batu ye aza na makambo ebele ya koloba liboso na nzambe parce que c'est lui qui est le conducteur ye mutoza guide ya ba masi wana a classe qui a droit boye soki asali ero eloko e asali erere muke eza ba ndimi ebelenda akobebisa akobungisa alors soki mama akendeki pona kosala chirurgie esthétique juste soki eza pona ko attirer mobali na ye bien mais soki eza ko attirer batu misusu wana comme déjà danger. Objectif sika oyo toko kikomi tuna ya okende kosala biloko wana eza na objectif nini? Pona ko attirer nani? Est-ce que za pona ko attirer bandimi? Est-ce que za pona ko attirer ba ministre? Eza ko attirer mobali? Soki za pona ko attirer mobali, nanda kuna bango sika totuna. Est-ce que Marcelo azalaki satisfait na nzoto ya mama? Est-ce que azalaki satisfait na komona mama? Ou bien maman a zoaki déjà poids kilo zo kola pe oui parce que tant que otozo grandir et tozo kola nzoto peza ko zo ba transformation. Est-ce que Marcelo a se pela ki na nzoto ya maman na ya mwasi na ete po aba na ko pesa ebe exigence mususu ya okende ko sala transformation ya nzoto? Sika soki eza bongo na objectif e nini na plan nini na vision nini nde aze ko sala makambuana. Ako exige mwasi makambuana na objectif et nini na motif et nini wana za ba question oyo un homme une personne qui est normal a komituna ya solo mama asia ke ya asia tiki na ebiso to yebite esika zo kende soki ya okene na maboko ya nkolo
soki akoleka pe na na ebito ebite parce que au-delà ya connaissance na biso eza makambo mususu oto yebi eza makambo tozo mona au-delà ya réalité ya mokili to yebite soki bakosa ka biso soki peza la ka vérité muto ata mon côté ayebite eloko naza koloba sika na mini choyo bino batu boza kolanda ngai batu bazo kotisa songi songi na makambo oyo ba mama Eliane na ba surtout basi ebele na réseaux sociaux botika ba polémique wana parce que mutu o ayebi vérité makambo wana nanu ayebanite eko kiko yebana après 1 mois après 2 ans après 6 mois après 6 ans nyoso za na nyoso ya mokile ko yebana nani mutu ayebaki keto ko yeba makambo nana ketchup nana ketchup akoli mwasi za la kanzota ko kauka mais lelo tozomo na mabele komi minene mbebo ezao e komi minene masoko pe komi minene ki mutu no toyeko découvrir que non akendeki turki kubongisa nzoto sika ya mama oyo ba pourquoi ya yende soki ya kei akufi batu bakufa kapenda penza te ezala kana risque mais est-ce que risque nini ndio kende kubakisa mabele soti masoko nde eko kende eko mema mutu tina liwa ezala ki chirurgie ya ndenge nini quelle question ya ndenge wana parce que aza une personne za moko na biso congolaise yango toza ko sécurité soki mutu akufa ki na nini na end ere babu makaba tuna na end tolobelaka na Afrique du Sud tolobaka pasteur soki barucha kufi na Canada tolobelaki yango mama oyo pe aza personne publique alobaka na ye mingi te asalaka ba prédication na ye ba enseignement na ye na kimia asalaka mutu a polémique te mais comme aza mwasi ya papa oyo amemaka polémique mingi mingi na communauté ba pasteuro ba lobalo ba mingi na communauté yango batu ebele ba komi ko toucher ye même heureusement pe na kolo ba batu mingi baza ko toucher ye positivement eza pena na ndenge ya mabete soki totali bien mais loko na kosenga na bino bozi la nanu bakunda mama na biso soki boza na ba question boza na ba révélation ko pesa bo pesa mais loko to yebike ezala ki révélation déjà pas pasteur prophète moko soko Moïse Kasongo alobaki yango déjà que mutu moko proche ya Marcelo Tunasi akukufa et puis alobaki batu ba partager loko wana mingi na yebite soki Marcelo ayoka ki makambo wana ou bien yebaki déjà que za système na bango ya kolia batu wana ska na zokota na kinzoto ya Marcelo parce que Marcelo eza batu bakota ka baloge eza batu baza ko mema batu ebele na ba perdition eza batu oyo baza penda bien te na makambu ba makambu ebele ngona boyebi alors nga soki na ko condamner mutu lokola Eliane Nitu na ba mama ebele baza ko pointer pe ko sala ba emission juste tangu nzoto eza na nwana et puis mutu wango aza mutu ya polémique te je ne pense pas que ezala ki bon moment eza après n'est-ce pas ne fût-ce que après enterrement bo bandi ko benga batu ko bakosala témoignage o babi ba vérité ba na ko bimisa parce que atana na minute oyo ata so ba bimisi mutu asia keneki na ye makambo ko loba na sijo eza mingi na zo sala mwanyo so na bloquer makambo ebele parce que ngana ki kokota makambo oyo penza te soki nanu ba enterrer mutu te elo na ngika naz la kisabino ke mama Eliane Nitu aza mutu ya polémique akobi misape makambo ya bien me boye ba ke mingi na ye ekozala nzela ya polémique yeza mutu oyo ya kobebisa ayaka ne pona kobebisa na objectif ya kozua ba abonné ayaka na ina nzela ko bebisa na objectif ya kozua ba nombre de vie ayaka na ina nzela ko bebisa na objectif ya kozua mbongo mama Eliane Nitu ndenenge azalaka abebisa ba foyer ya batu ebele ayaka na ba polémique ya lukuta na ba réseaux sociaux na nyoso wana kaka po asala mombongo asala ba commerce na ye commerce na nini na mutu akufi kozua ba vi na mutu ya kufi mama eza bien te pesa valeur tala bana bazana nuwana bana bazaka kolela yoza mama baza kobengo mama Eliane Nitu kibo mama o boza kuchia wapi pona YouTube boza ko bebisa Valeri ya kibo mama pona YouTube boza ko bebisa Valeri ya kibo moto mbongo kaka feri mbongo bokenda pe poto kala mama bokenda na poto kala boye kolape kozala na maîtrise boye kolape kokolisa ba cerveau na bino bozala na maîtrise makambo ebele ngamu tuna bino Gilmas je pense que boyoki kolela nanga
Tokuzokutana lesusu très bientôt na émission Oza Koya. Kafu kafu, toujours la motivation. Ba o bazana posa ya makambu ya Canada toujours bokene na Gilmas le motivateur place nini bokoyoka ba conseil ba secret ko matapo ya ko matanor boko sepela ya trop. Bye bye.